Pasteur Charles Boufa Bandeko, l'homme de Mopanga B52 na Kinshasa. Qu'est-ce qui s'est passé? Nini ekomi? En tout cas, mokolo ya lobi ezalaki opesi mbwa mbwa aboyi bien aimé. Moi-même j'étais sur place. Tozali na moko ya ba serviteur ya mwana ya Pasteur Charles Bosa Bandeko, le fils de B52. Tomeki kosolola kozwa ba détails nyonso tout na ye concernant séjour ya Pasteur Charles Bosa, arrivé na ye séjour na ye ya Kinshasa, arrivé na ye na Kinshasa, ba programme eza nini? E e e ya sika eye mwana Congo bien Siamax eyeli biso solution mpo na bokasi ya bopapa. Ozo souffrir na hémorroïde, constipation, éjaculation précoce, insuffisance ou impuissance sexuelle. Bien Siamax, c'est la solution à tous vos problèmes. Un produit traitant mais non stimulant. Renforcement de la puissance pour maman Sepela. Un produit 100% naturel conçu à la base des plantes en provenance de l'Indonésie. Pour tout commande en ligne, appelez-nous au 085 28 65 146. Bien Siamax, la solution à tous nos problèmes. Alors, passez vos commandes. Bonzambe na bonzambe lola ezofuta nsima na nto ya koloba ke Nzambe aboyi tozali lisusu ati na masa azosala biso elongo na pasteur Feza Misiya na bosoto Rosier de l'Éternel depuis Zurich na pile moko ya motema Bijou Zomo depuis Londres na mama Gisèle Mokili motema papa Emmanuel na Boston mama Mami Munga Nzambe alola mona depuis la Suisse amona mama Cécile Chika motema papa Louis Mayala na Ottawa Sarah Yoka motema papa Sedo Molendo Nzambe alola amona bino bonzambe na bonzambe lola ezofuta nsima na otoya koloba ke Nzambe aboye tofoye biso soit bien aimé tozali en direct ya Kinshasa ya émission na bino nzela ya lola tozokota. Pasteur Charles Boufa Bandeko, l'homme de Mopanga B52 na Kinshasa. Qu'est-ce qui s'est passé? Nini ekomi? En tout cas, mokolo ya lobi ezalaki opesi mbwa mbwa aboyi bien aimé. Moi-même j'étais sur place. Tozali na moko ya ba serviteur ya mwana ya Pasteur Charles Bosa Bandeko, le fils de B52. Tomeki kosolola kozwa ba détails nyonso tout na ye concernant séjour ya Pasteur Charles Bosa, arrivé na ye séjour na ye ya Kinshasa, arrivé na ye na Kinshasa, ba programme eza nini, nini ekomi? En tout cas, tokozona frère Bienvenu Viyano Wakabina. Shalom. Shalom papa Alvin, ça va très bien, santé eza bien. Shalom na bandeko nyonso bazwi libaku kolanda biso à travers votre meilleure chaîne La Voix Céleste, na bababuku nyonso. Nakoprofiter à travers votre mission kopesa officiellement et personnellement kosouhaiter bon séjour na couple Bameko, bon séjour à notre papa, le père de tous les Habakkuk, l'évangéliste et le professeur et des enseignements de combat spirituel et de délivrance, l'évangéliste Charles Bameko B52, bon séjour na Kinshasa, bon séjour na mama na biso, mama Mami Bameko, mama motema malamu, bon séjour na bango, baza déjà awa. Ok, baza déjà. Papa, Baza il y a déjà. jour ni parce que l'homme tomoni maman prière pe na Kinshasa a surprendre biso nyonso. Ayaki jour ni parce que tobanda komona ye na poto. Ouais. Ba prière, ba nini azokende, mbala moto osukiki na Kinshasa pe atei. Déjà, il faut qu'on a signalé na bato ke omoni mosala na Nzambe eza soki obengami to okoka yango te. En tout cas, esaleli mosala ya Nzambe oyo tomonaka à travers notre papa, des fois esurprendaka biso, tosengaka na Nzambe apesa biso mpe makasi wana. Donc l'homme de Dieu, bato mosusu baomituna ke azalaki deja na Kinshasa depuis kala. Non, l'homme de Dieu aye Kinshasa samedi, samedi na ba 23 heures aye Kinshasa, akomaki na Kinshasa ba heure wana ba 22 23 heures. Ntango akomi, oyebi deja kolongwa aéroport na kokende bipai oyo aza koséjourner, déjà vu la Kinshasa etonda na baembouteillage na bafatigue ya ba vol. L'homme de Dieu ayaki samedi na butu et dimanche tomoni dans le champ d'évangélisation. Donc il faut avoir l'amour de Dieu pour faire ça. Donc papa ayaki samedi et puis na butu ya samedi atemaki et dimanche na ntongo na journée nde ayaki sikoyo mpona clôture. Ya 21 jours ya jeûne prière. Yango nde tolinga toyeba, tomonaki ye mbala moko. Ndeko Bienvenu, bandeko bazolanda de partout, ebele bamoni présence ya papa, mais on est vraiment dérangé na baappel. Bandeko bazosenga bakutana papa ndenge nini? Programme ya rendez-vous oke papa koyamba mosala na Nzambe to bana na ye moko na moko, programme eza ndenge na bandeko bazolanda biso bazwa programme mpo bakutana papa? Oyo baa na baproblème, baa na baka, baa na mposa bakutana mosala na Nzambe, basololi na ye boye mpe papa atieli bango maboko, rendez-vous na papa. Voilà, rapidement, avant napesa na répondre na question oyo, nakoprofite koloba na bandeko, ezalaka quelque chose facile te ya mosali na Nzambe ayamba bato. Donc ndenge ayaka wana, asalaka violence mpona koyamba bato, mais akokoka mpe te koyamba bato nyonso. Déjà bomoni baactivité azalaki nango kuna na Paris, aye su na awa na Kine, akosala baactivité, mais par à part wana, malgré cela, alobaka toujours akoki kozonga te soki ayambi bato te, parce que bato bautaka de partout. Bato bautaka ta mosusu na Europe, bauti baKikwit, bauti baprovince, bauti baBraza, baAngola, bayaka uniquement mpo papa ayamba bango. Je vais vous informer que eza na baministre de Dieu, bapasteur, baprophète, bayaka mpe mpo bazala impacté na onction ya ministère mosali na Nzambe. Kotala charge nyonso wana, omona papa ayambaka bato nyonso te. Oyamba ta mosusu mwa quelques personnes, mpo akoki koyamba bato nyonso te, mpo bato baza ebele. Alors mpona programme ya koyamba, tokocommunique bino prochainement, parce que pour l'instant papa nano apesi programme ya koyamba te, mais akoyamba bato. Mais pour l'instant apesi na programme ya koyamba te. Tozela baactivité évangélique aza nango esila, activité ya le 16 au 20 avril esila. Après cela, tokopesa ata mosusu communiqué oyamba bato la semaine prochaine. Bato to mosusu bayokaka mpasi, to mosusu baregretaka: "Ah, nayaki, papa yambanga, ayambi ngai te." Il faut que comprendre, il est seul, azosala mosala monene ye moko. Il faut tosoutenaka ye na prière, Nzambe apesaki makasi. Mais soki okosala violence, okoti na liste, peut-être akoyamba yo. Mais soki bayambi mpe ye te, kumisa Nzambe, mpo aza ye moko azoyamba bato. Équipe intercession mpe eza nano moke, et puis bato baza ebele. Parce que bazobenga partout, ezala bandeko baza na bapoto, bazodérange. Toza na ndeko na biso moko aza na Uganda, azoya uniquement mpona kutana na papa. Baza na Kenya, balingi baya. Programme ya koyamba eza? Gabon, ezali vraiment Afrique mobimba. Nde soki bayoki ke papa aza, batindaka bandeko na bango Afrique partout bazali, Angola, Gabon, partout, ntina Cameroun, Sénégal. Donc eza na bandeko oyo ke baza na posa ya kokutana papa. Ministère ya papa eza monene. Eza monene, oui, eza monene. Donc koloba bato bautaka de partout kokutana pasteur évangéliste Charles Bameko Bostra, bautaka de partout. Donc koyamba bato nyonso wana ekozala eloko moko ya pete te, quoi, ezala eloko moko ya facile te. Mais l'homme de Dieu amisala violence comme d'habitude. Cette fois-ci bazala déçus te. Bazala déçus te, mais soki bayambi ye, bakoloba lokumu na Nzambe. Bango mpe bakoyamba bango te, bacomprendre, naza koinsiste. Mais c'est sûr que papa akoyamba cette fois. Ce qui est sûr, akoyamba, akoyamba. Ngango mpe nasolaki na papa, papa aconfirmaki ke non, akosala programme ya koyamba, ya barendez-vous, quoi. Et puis il faut pas kobosana, l'homme de Dieu est toujours en mouvement na mosala na Nzambe. Donc eza te ke ntango akozonga pareil ke kopema. Programme ya Belgique ezozela ye, ya Suisse, ya Suisse ezozela ye. Bakopesa papa kozala déjà. Donc après événement ya le 16, po tokolobela yango, naopesaka en passant, après l'événement ya 16 au 20 avril oyo ezali na mama na likambo to mpe thème na lopoto na la souillure d'origine, l'homme de Dieu akozonga Europe mpona koprépare sikoyo activité na ngambu ya Suisse. Bana nyonso ya Suisse, ya Zurich, ya partout oyo bozali, donc bozela arrivé ya l'homme de Dieu mpe Charles Bameko Ministry ainsi que équipe ya Bosa mpona na ngambu ya Suisse, mpona koétablir, koimpose, kotonga autel de Dieu na mabele ya Suisse mpona lokumu. La bonne semence ya Suisse. Ouais. Donc bana Canada mpe, la bonne semence ya Canada ezoya, Amérique, donc ekokota partout dans le monde, parce que ezali ministère mo international. Tozobeta sete, eza concurrence te, c'est pour la gloire de Dieu. Ok, c'est bon. Et ya Belgique déjà. Ya Belgique déjà c'est bon, ya Belgique déjà c'est bon. Bana nyonso ya Bruxelles, ya Belgique, vie et prospérité ya vous nde papa Alvin alobaka bonzambe na bonzambe lelo ezofuta. Bana ya Belgique, bakuku nyonso ya Belgique, déjà c'est bon, déjà barépondaka mpena massivement. Papa Alvin, nasali mwa constat, soki opermettre mpena naloba, bato baza na soif ya Nzambe. Bato bakonsome bonzambe na ndenge ya lokuta. Bato bazalaki na posa ya mai, bapesi bango vin. Bato bazalaki na posa ya vin, bapesi bango mai ya ngai. Donc cette fois-ci, l'homme de Dieu aye, ntango kaka bandi activité ya Nzambe na Belgique, bato barépondre présent. Ozomona bato baa na posa ya soif ya prière ya solo, baa na posa ya soif ya liloba ya solo, e liloba eza révélé. En tout cas, bana nyonso ya Belgique, Nzambe alela pambola biso. Toza wana na Belgique, tozokende pour l'instant sikoyo na Belgique. Papa azokende mpo ainstalle, atika base, atika moboko na Belgique, bipai oyo mwinda ya Nzambe kobanda kopela cette fois-ci na ngambo ya Bruxelles. Eloko moko constamment nasali, je me demande, papa azosala ndenge omoi heure moko solone naa na Belgique, na ntongo asisi koteya, le même jour azongi Paris. Ezolembisa ye en tout moment? Lelo ateyi na Belgique, lobi ateyi na Paris, lobi ateyi kuna na Belgique, lobi, en tout moment en mouvement. Ezolembisa ye te? Tozomona na Bible, Moïse quand même, esingaki ke Moïse apema. Oyo ke bana ya Israël bapesaki Moïse conseil à un moment donné que Moïse akabola batâches, un moko ke nzoto ezwa barepos quoi. Mais papa est en tout moment en mouvement na Belgique. Constant nasali, omona papa ateye lelo na Belgique, lobi na Paris, lobi kuna na Belgique, lobi na Paris, ape Suisse. Ekozala, ekoma kozala ndenge nini? Oyebi, papa, temps ya repos eza te, papa Charles Bosca? Oyebi, makambo ya repos oyo, biso bana ne tolobelaka ye. Neti nga personnellement, so azolanda émission oyo, nayebisa papa: il faut pemaka. Mais oyo omona ye alobi: «Ok, c'est bon, oza na raison, oza na raison, naluka mpena bato ya kopema.» Mais omoni, alobi abandi kosala. Omoni intimité oyo moto aza nango na Nzambe, relation oyo moto aza nango na Nzambe, appel, vocation ya moto na Nzambe, eza quelque chose moko etonisami na mystère. Donc moto akolobaki apema, eloko wana ezomatamata ye asala. Et surtout l'homme de Dieu, l'évangéliste Charles Bameko, azali un homme spirituel. Akolobaki: «Bon, c'est bon, na février, na avril napema.» Mais alali, alamuki bo, Nzambe arecommande ye mosala na Belgique. Alali, alamuki, Nzambe arecommande ye: il faut kende boye. Alali, alamuki, Nzambe ayebisa: il faut kende boye. So akomi tosa to akotosa Nzambe. Eza barecommandation divine. Et puis c'est un homme spirituel oyo azalaka vraiment attentif na écoute na Nzambe. Donc akosala makambo te mpo na famille na ye, akosala makambo te mpo na bato, aosala yango kolandisama ainsi dit l'Éternel. Yokansi famille ya papa baza na posa papa te, baza na posa papa apasser batemps na famille, bakende congé quelque part comme tout le monde, avivre mpe apema lokola bato nyonso. Mais lokola amipesa na mosala na Nzambe, aza instrument ya Nzambe, aza kaka wana mpona obéissance na écoute na Nzambe. Tomonaki papa alobi na prière, full plein, bandeko baye na place. Église kutu ekomi, nakomomona yango moke parce que place ya kovanda ezalaki te. Moi, je me pose cette question: en Belgique, awuti kotia église il n'y a pas longtemps, bandeko bazoya wana plein. Na Afrique du Sud, akendaki kuna, baplein esalamaki partout où papa azoleka, baplein na baplein. Secret na ye wana ya foule ezolanda ye na nsima partout esika azali, secret ezali nini? Parce que eza na bapasteur ebele depuis bafongola baéglise, eza na baparis, na ntango na baéglise ebele ya Canada. Na ntango nazalaki, babengisi nga na baéglise mwa ebele na Paris, na Belgique, partout. Omonake baéglise okeye boye, 5, 10 personnes, 8 personnes, ministère vraiment eza ya okauka. Mais pasteur Charles, kobanda kaka na Paris na décembre, nazalaki kuna koloba te, ntina basale mosusu bazwaki libanda, baplein ti libanda. Namoni na bandimi na malili wana ya décembre oyo ndenga nazali na Paris, volonté ya Nzambe, bazoprier na kati ya mito, bazoprier libanda na malili, baplein, baplace ezalaki te. Partout bisika papa azoyo, baplein na baplein, foule ezolanda ye. Secret eza nini? Eloko basala na Nzambe ebele bazoluka yango, ezoya te. Au juste eza nini? Eza question moko très importante mpe eza question moko ezotouche nga. Papa Alvin, oyebi, secret ya mosala na Nzambe ezali premièrement témoignage, réputation. La crainte de Dieu na âme ya moto, yango nde ekozala lokola parfum de bonne odeur oyo moto nyonso soki ayoki, il faut alanda. Papa Alvin, oza parmi bato oyo bayebi parcours na ngai. Na ba parcours toleki na makambo ya Nzambe, mpo na koevangelize bato baya na église, il faut koevangelize, faut kokende na bawenze, kowumela kosala baevangelisation na bawenze de par-ci par-là. Mais koya na Bostra, ozomona ke bato bazowuta de partout, bazoya église rien que parce que réputation ya mokambi ya église eza malamu. Réputation ya mokambi na église eza malamu. L'homme de Dieu, c'est quelqu'un qui prie d'ailleurs beaucoup. Oyo eza ya liboso, la vie de prière. Aprière mingi, c'est un homme de prière. Déjà bato kutu babengaka machine de prière, aza moto ya mabondeli. Et deuxièmement, la crainte de Dieu. Omoni, kobanga Nzambe eza te kobongisa libanda. Kobanga Nzambe eza apparence te. Kobanga Nzambe, c'est toute une vie oyo moto azosala dans le secret, ye na Nzambe. Et cette vie là esalaka que témoignage ya motu etambola mokili mobimba. Témoignage yango omona dans la Bible, papa Alvin, apôtre Paul azoyebisa Timothée, alobi: «Timothée, mon fils, Timothée, mon fils légitime, sois un modèle pour l'église.» C'est-à-dire que pourquoi nanu atiaki nanu onction ya Timothée en première place te, atie badon spirituel ya Timothée en première place te, mais atie nanu réputation, témoignage ya Timothée ezala en première place? Pourquoi? Parce que mutu soki eza na témoignage ya mabe, ata ozosala miracle, ozobimisa moto, bato bakoya kaka te, bakodouter na témoignage, bakodouter na miracle na yo. Mais premièrement, na vie ya ministre de Dieu, il faut aza na témoignage ya malamu. Témoignage ya malamu nde ekoattirer bato. Nde nauti koloba, témoignage ya malamu ekozala lokola parfum ya odeur ya malamu oyo ebenda bato. Bonzambe eza kaka na Bible. Tozomona ke Jésus azali na beauté te, azalaki ni beauté ni éclat. Eloko moko te attirer bato, oui. Bafoule quoi. Donc ezalaki eloko ezalaki C'est la personne intérieure. Bonzambe. Voilà, likambo wana. Wana nde bakoattirer. Kobanga Nzambe wana, yango nde ezosalaka bato bayaka, bayaka partout oyo l'homme de Dieu akoleka. Il faut kaka eloko ya malamu esalema. Pourquoi? Nzambe wana ya solo aza kati na ye, mpe ye moko moto azobatela mpe Nzambe wana. Est ce que place bozwi wana, nga nazomona ngo moke? Premier jour déjà séminaire ebandi te, mais premier jour clôture ya 21 jours déjà esalamaki lobi, mais plein ezalaki wana. Ozomona teke eza moke place. Nayebi so, papa Alvin, ntango tozwaki place wana, nga nalobaki: «Bon, eza lieu ya repos, topembi cette fois-ci awa, c'est bon.» Mais na kelti alobi, namoni yo kutu olandi kelti na porte kuna ya kotelema mpo place ofanda eza te. Donc tokoma mona yango so ekomi moke. Donc à la longue, Nzambe akosala biso grâce, tokoluka mpenza place moko ya malamu, e ya malamu so ya monene makasi, parce que ministère eza monene makasi. Place wana lobi kaka namoni yango moke. Alors le 16 ezobanda mercredi oyo. Lobi ezalaki clôture ya 21 jours oyo tozalaki na thème nango «Le défi individuel». Donc ezalaki jeûne, 21 jours ya jeûne et prière. Donc tobandaki yango lobi dimanche, nde toclôturaki 21 jours na biso ya jeûne et prière. Pourquoi koclôturer en accueil? Parce que mingi ba 21 jours baprière wana, papa, sa clôture nango na Paris, na poto. Et cette fois-ci ebandi déjà depuis kala na poto. Mbala moko clôture nango, papa koye na kili jour J ayi koclôturer en accueil. Eza eloko nazoyebisa yo: dans les choses de Dieu, faut être spirituel. Soki ozali spirituel, okozala na connexion na Nzambe. Ntango oza na connexion na Nzambe, okobanda korecevoir «ainsi dit l'Éternel», et «ainsi dit l'Éternel» ekoorienter vie mpe ministère na yo. Donc un homme de Dieu atambolaka na calendrier ya Nzambe eno calendrier ya bato. Et l'homme de Dieu, l'évangéliste Charles Bameko, le professeur des enseignements de combat spirituel de délivrance, aza mutu oyo atambolaka na calendrier ya Nzambe. Ti toyebeta lisolo ya Suisse, Nzambe déjà alobelaka ye avant. Ti toyebeta ya Canada, Nzambe déjà alobelaka ye avant. Nasololaki na ndeko na nga Olivier Lukau, ayebisaki nga: «Omoni, liboso papa bandaki kolinga kovoyage te. Oyo babengisi boye, non, c'est pas le moment. Babengisi boye, ce n'est pas le moment. Babengisi boye, ce n'est pas le moment.» Soki lelo akomi kovoyage, akomi kondima kokende kosala mosala ya Nzambe ailleurs, c'est que c'est le moment. Donc ezali langage moko ya kotalisa ke motu oyo azosalela Nzambe na nzoto te, mais azofanda wana na présence ya Nzambe mpo azwa calendrier ya Nzambe mpo amettre yango en pratique. E Ntango olobi ke pourquoi kaka clôture ekosalama na Kinshasa et pourtant esalamaka na France, mpo na nini te asali yango mpe na Belgique? Eza mosika te na France, alingi asala yango awa. C'est parce que Nzambe ayebisaki na clôture ya 21 jours, kende kosala yango na Kinshasa. Asala makambo selon Nzambe. Merci, merci, merci. Clôture ezalaki lobi. Elekaki bien, Nzambe apambola bana. Nzambe. Lobi déjà ya clôture, programme nini boza nango déjà pour cette semaine? Bandeko na nga babakuku de partout dans le monde, bozala na kati ya distraction te. Oyo ezali ta na yo, ta ya lipamboli, la souillure d'origine. Papa Alvin, tozobanda yango kala mingi te elongo na l'homme de Dieu. La souillure d'origine, thème moko très révélé, thème moko très puissant, thème moko très etonisami na babénédiction ebele. Donc la souillure d'origine, tozobanda yango à partir ya le 16 na semaine oyo. Papa Alvin, le 16 ezali mercredi oyo. Donc le 16 kino le 20 avril, donc eza 5 jours dans la présence de Dieu. Tokoluka Nzambe mpona kobuka basouillure nyonso d'origine, nyonso boyebisa baarme na biso. Donc tozali wana le 16 au 20 avril 2025, à partir ya 16 heures juste kino na 19h30. Donc le mercredi tokutana na 16 heures juste à 19h30, et jeudi mêmement, vendredi mêmement, dimanche topemi na bandako, et samedi, pardon, samedi topemi na bandako, dimanche toye koclôturer oyo ezali séminaire na biso ya 5 jours. Donc ezobanda mercredi kino dimanche. Donc samedi topemi, dimanche toye koclôturer de 16h30 à 19h30. Voilà notre programme pour cette semaine. Il va pour 5 jours. 5 jours kaka. Ezala na église? Ekozala na église. Nazopesa adresse église na biso ya Bosa Kinshasa, ezwami sur l'avenue Enseignement numéro 194, dans la commune de Kasavubu, quartier Loja. Donc bato ebele ezocompliquer bango, il faut koexpliquer bango très bien mpona adresse. Na kati ya Enseignement, ndenge batongeli yango eza un peu compliqué, mais bato bao se retrouver soki topesi explication ya malamu. Donc Enseignement, biso tozali na avenue de l'Enseignement, mais kobosana te, direction Enseignement mpe ezali. Nabeti se te, tozali na direction Enseignement te, tozali sur l'avenue de l'Enseignement, toza na direction ya Enseignement te. Donc juste côté parking, côté bateka bacar. Bamituka. Na ponga bi wana. Voilà. Omoni côté bateka bamituka, opusani, okoti na kati, garage mpe eza wana, otuni numéro 194. Baolakisa yo tout juste en diagonale na stade de Martyr. Voilà, eza explication kutu plus clair quoi. Merci beaucoup, ndeko Bienvenu Yano. Après événement ya Kinshasa pendant 7 jours, papa na programme mosusu? Si, papa aza na programme mosusu. Nde nautaki koloba, na kopesa yango rapidement. Papa aza na programme après clôture ya séminaire oyo, la souillure d'origine. L'homme de Dieu akozonga susu na Europe mpona koyeba kopréparer activité akozala nango na Suisse. Donc na Suisse kuna mpenza ezokende mpenza mpona installation mpe ya ministère kuna ya Charles Bameko Ministry na Suisse. Baza déjà na bandeko ya Suisse, baza déjà kos'organiser mpona basale. Apparemment déjà, on dirait bazwaki déjà salle. Donc papa soki alongi Suisse, ake Europe, apréparé Suisse, après Suisse akomeka kofandisa mpe makambo na Belgique iso bien, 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 bien. Et puis après Belgique, l'homme de Dieu azali kocontinue calendrier ne to mpe programme na ye na ngambu ya Afrique du Sud. Donc bandeko tout ya Afrique du Sud général, retour ya Johannesburg, bose préparer déjà. Nayebi ke mwana kati ya bapréparation. Retour ya Johannesburg, bose préparer mpona koyamba le professeur des enseignements de combat spirituel de délivrance, l'évangéliste Charles Bameko B52, akozala na Suisse na mois ya juillet. Donc napesi papa Guy, donc docteur Guy Kuwa, shalom na yo papa Guy, docteur Guy Kuwa, oyo azali parmi baorganisateur. Et puis napesi elongo na mama na mwasi na ye, mama Fifi, Nzambe apambola bino mingi. Docteur Guy Kuwa na mama Fifi, Nzambe apambola bino. Donc bandeko ya Afrique du Sud baza déjà kose préparer mpona mois ya juillet oyo, putulu emata, makala etikala, donc pour la gloire de Dieu. Donc l'homme de Dieu azala kuna. Merci beaucoup, ndeko Bienvenu. C'est la fin de notre émission. Merci d'avoir répondu à notre invitation. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima na otoya kombaki Nzambe boto foyer biso tomonani le 16, le 17, le 18, le 19, le 20 na église La Bonne Semence, Bourse à Kinshasa, pour un grand séminaire avec l'homme de Dieu, pasteur Charles Bofa. Bandeko, l'homme de Mopanga pe 52, tomonani wana à partir ya ba 16 heures na avenue Avenue de l'enseignement numéro 194. Donc c'est ça, na Na 16 heures Kasavubu. tomonani. Bye. Bye.